Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Ma amoza. O ngai nayebisaki yo liboso bamonoki ngai te. Omoni tata ya Martin ndenge nayindaka moindo neti ngando, neti siningale. Eloko bayi kokomprendre bamona ngai na miso. Batala tata ya Martin abotaki Martin ye wana. Moto soki aboyi mwana na ye abala mwasi wana, bobalolaka makambo naye kofinga. Nafinga nani? Nayai na nkanda mpo na bakoloki Martin lokola mundele. Ndako wana yo omoni bakangi foto ndako na ngai yango wana. Tuna ngai mwasi oyo ya monene oyo ayaki koloba makambo oyo ezanga ntina, amoni ndako na ngai bien? Amoni elongo na ngai bien? Botika ye atika kokoto libala mwana na ngai. Boloba na famille wana mwana na ngai akobala mwana na bango te, ba tata ba mama ba ndeko, soko naboyi na kosanze te. Mwana nkombo na ye to pisika to pisika nayebi na nkombo na ye te, na bana mpoto bayali kuna ebele nayebisi bango bakopesa ye na mbote te, bakosola mpe mobali na bango te. Mobali na bango mobali wana Marta auti mpoto na bayaya na ye na bareki na ye bamonoki ye te, ayei kaka na ndenge na ye kaya Kisasa kotata amoni ye te komama aye ye te, kaka pisika nga akangi ye na ndako lokola ya yaye na nkisi ya, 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 ya ngambela akangi mobali. Boyebisa ngai mama ya Priska, tata ya Priska, na yo na Priska na nkisi, ngai na Nzambe moto abotaki mwana. Tomona oyo ya kolonga, boyala siri, boye kolekisa mwana bino lere. Nkisi oyo na makasi na ngai na Nzambe ekopola, mwana bino akobala mwana na ngai te. Akozongela mwasi na ye, mama oyo ya mpoto Belisi, fanda na yo. Oyo alobaki sibisa akobengani Martin na mpoto, amonaki ngai tata soko abisi abengana mwana ngai na mpoto na mposa na ye. Martin ye moko ayi kobeba lele mwana mwasi wana ya Kisasa asali ye nkisi, akomi kokamata telefoni abengaka ye na miso na mwasi na ye. Bino batata ba mama ndako, oyai na mobali na yo, mobali asololaka na makango na ndako na yo na miso na yo, yo okolinga yango wana nkisi oyo mwasi oyo asalaki ye na mpoto na Kongo, na Kongo Kisasa asali Martin yango Martin akoti mobulu na libala na ye. Mwana mwasi wana ya mpoto abengani mobali na ye na ndako te. Bolongoli ide wana, bolongoli ide wana. Martin na mwasi na ye baboti na ye bana bakobalana, oyo ya mpoto me oyo ya Kisasa bakobalana te. Naloba sikoyo Martin azali mwana onga nabombaki na libumu sanza libwa. Namoni pasi mpona mwana wana. Naye kobota ye na 3 heures du matin. Namoni pasi, nga naza nde mama na ye. Naza kolinga koloba mingi te pamba te soki nazoloba mai ya miso ezoyela nga na ma. Kasi nazotalela nde Nzambe. Nzambe oyo apesa nga mwana wana. Nzambe oyo abimisela nga mwana wana. Nzambe oyo akolisi mwana wana lelo azali lokola tata na ngai ya liboso. Nzambe ye moto akobunda etumba wana. Kabola bango Priska. Ya solo. Martin toyebeli ye pista te, soki pista nayebi ye te. Nga nayebi mama Belita oyo aboteli nga bankoko babengaka nga tango yinso. Pe batuna mama na bango yoka nkoko na biso aza wapi, pe bakobenga nga na monoko na bango. Martin nga nayebi ye pista te, nayebi mpe elongi yango ya pista wana namonaka mokolo wana nayebi ye te, nayebi Belita. Mpo nasengaki Nzambe lelo naboti bana ngai mibali babala ba orphelin bazangi ba mama. Belita aza na mama te, pe Nzambe ayokelaki ngai na losambo na ngai. Martin ye kobala Belita azangi mama, mama Nzambe abenga ye ngai na mama na ye, nga mama Belita. Naza na moto mosusu te, naza na mwasi mosusu te, nayebi moto mosusu te, obele Belita oyo nga nayebi. Martin zonga nsima, tika zonga motu, ozonga motu. Ata kisi yango baliesi yo ndenge na ndenge, me makila ma Yesu Kristo naza kobelela ntango nyonso makita na nzoto na yo, mabebisa nyonso wana mabe. Zonga nsima, tala nsima, zonga motu. Bandeko botala ndenge kote bato bavivraka. Tala neige ndenge ekangami. Tala niveau ya neige munene. Tala ndenge bato mituka ezi awa moye mutuka ebima ye te. Tala degré ya neige to mituka yango ekangami. Tala neige likolo. Ese ozomona neige. Tozokende na kotambola. Tala niveau ya neige mutuka kutu ezokoka kotambola te. Tola awa bo comprendre te neige eleki makasi. Moto azwi 50 abwakeli yo ozoboya. Tala ndenge azotambola mbangu mpo amata aglisse. Tala ndenge aglisse. Teya likolo. T'es ma raison de vivre. Tu es l'air que je respire. Esprit qui couvre la terre.